La semaine malamu na mabota na bino na zakane sengo ya goeba keboza ebele liboso ba poste televizye na bino pola kolanda magazine na bino point show ya mukola lelo lundi 24 octobre 2022 oyongai Zakari Mwamba ZM tumba tumba beret rouge toujours na mupandi na tonisa mine sengo ya represente yango avec impact na feeling ya kosaka na te tokofungle diso lelo pona bisa bino ke mbula oye beti lelo na ville province ya Kinshasa e sali ba dega ya kosaka na te na wileri kobanda kalufungula tiko koma modezar mai etondi na ndenga kosaka na te Christian Lutonto papa na moni apo na reportage mbula oyo e beti lelo lundi 24 octobre 2022 awa na ville province ya Kinshasa Yaya ndimela nga ike ba dega e salami na ndenge ya kosakana te. Neti awa tozali na wileri. Ko banda wenza lufungula ti koko mamodeza. Yaya ndimela nga ike model maye tondi kote oyo. Pardon mese, pardon madame, il faut ko lukila wong kombo. Awa, moto soke leki e koti mai bru e kufi. Neti awa, e komi sistemi ya opesi 500 ba memio na mukongo ba katisio. Soko boyi, oko kota mai. Bota neti kote oyo, banaka, ba komi na bango musala ya rodara mituka po, ba katisa na ngambu. Awa pe bandeko ba teka na wenzalu fungula, mwaye ba salata kutu mouvement ezate po modeli maye tondi. Oyo foko lukulango kombo, ba kanivo bouche, ba veni, mai na ndenge ya kosakana te, boyo kelangai eloko oyo. Oyo kaka mwoye, mboka o, ekufate, posi kufake ngeza boyo, te mwa kunda mwo. Mwala bagi na mboko ifo, pa formate mboko. Te alo mwate, kisekede azala, me fo pa formate mboka o. Tout le monde mboka o alo mwa. Papa ande la mboka o a zero. Ta wana le lingwa la. Plasi, plasi ba konti wa asala, ba konti wa asala wapi na gombe. Ante pome, ya lingwa lele kabensyo, eza prince, me trasi wa tuzali. Ble boy. La salte a sonné, nous sommes sonné. Mais, yes, mes amis, vous avez vu les bêtises, et vous avez vu la lumière en bon. Vous avez vu la lumière en bon, vous avez vu 500 000 francs. Bon côté. Donc, vous avez vu la lumière en bon. Vous Ah oui, toko senga kaka na makondi, boluka kokitisa ekipe ya infrastructure awa pour que baluka kokire ba ka niveau nyoso et permettra tam vous les bêtes nanga nini mai ekule kitoko kasi model ba ka niveau za boucher yango nyoso ce qui vous les bêtes Ego fana na makadam, makadam ego tonda, lobi kuna o, boya kobamba awa, boya kobamba awa. Ere ya ngoyo, yako yako sala misala yako kire baka nivo, kofungola baka nivo, puke permetaka, mai esilki laka kitoko. O tolo bakite, tolo bi point show, eleki. Tokita na komini ya Bumbu na Venil Kindinga esika nini mama moko depuis jeudi ya semaine passée aza kolala kaka libanda to ebite soki nini bozo reportage ya Christian Lutonto papa na monia Botela mama oyo bien tango mususu oyebi yebo ba pepo kangake depuis jeudi ya semaine passée aza awa na Venil Kindinga na komini ya Bumbu depuis afanda awa Baye bakate soki abimela wapi to nini. Selon explication otozwa ki awa, oba tutaki na moto abukani mupende. Bakei na komine, pona kobenga la police, baye pona kozwaye, baluka mweni, bako sala, bango balobi en, azalaka wana ti mkola okufa, nde bako ya kolongola ye. Boyo ke la ngayi population bazala ki awa, basola ki boye na mikono na miso ya point show. Ebye ke, to mwona ye awa ye, suike oko yike ko filme, mwona azako muka na awa na kusa. Batute na butu, to ebite, nga na monta, na uta kalibana, uta bandego na maa, na uta bandego na sile, uta bandego na maa. Me, le chose ke se meton papa akwa, mama oyo avani awa, Pourtant, on a ça, c'est bête à chaque jour. On a un kabakuna. Nous, des kuluna, on a des kuna, des fumées de chambre. Donc, on se fait nourrir maman. Mais,
Ça fait trois jours le besoin normal. Maman a aidé depuis jeudi dans le temps. Le roi malade, il a été malade, il a pas malade, il a été malade. Maintenant, jeudi, il est comme un niveau de vendredi. Vendredi, il a été bouché par le chef de riz. Patrick a été répondu à la de l'eau. Le lot du sous-doré, il a été malade. Oui, mais ça va, bâti, capo, mais on est peuple, calaté dans l'île aussi. Pas que les bichons, ouais. Toi, bâti à vous, tu vois, maman, bandit, dit maman, ça là. Nancy était né à Bambouya, dans un malais, malais. Comme la cabou, tout est petit, maman, bâtonnier, dit maman, bâti, maman, ça va, c'est bâti, bâti, l'autre va finir par ma pouta. Est-ce que maman, on a beau tâté? Hein? Maman, on a beau tâté? Anna, bâna, tâté? Ah oui, Neko, Oya boye, Eza mala musoki mokete, mama boye, azaka kali banda, sans adresse, sans membre ya famille, Oyo, akoki ko repere, pour kaya rejoindre kona bango, ya boye, bana quartier bakoma. Soki boute tani, ba ye ba telye me sapo e kouvriye ton wetana. Oya yebike, a yebi mama oyo. Aya na veni kindinga na komini ya bumbu. Ko rekipere ndeko na bango boye na balabala boye. Eza malamu soki mokete. Biso poncho, toleki. Bazala kimi satu kasi population ekweyi na ye moko mibale ba kimi bakuluna oyo baza ko nyoko la population ya komini ya Kisenso na ndenge ya kosangana te. Bozo reportage ya Flora Papula. Na susiati ya revolution na komini ya Kisenso ya hindi melanga ike obo moni. Kulu na munene kombo na ye gouverneur. Ye, soka kutai na yo ya hindi melanga ike. Ako rate yote bazala kimi satu. Bakangi, garso batu ate karane badendo ake kosomba marchandise na ye. Baboto liye pli de 100,000 francs congolais. Nde tango bandiko kima. Population elandi mi bale ba kimi. Nde ba kwe na oyo ba memiye inde inde. Na susiati awa. Boyo kanenge basura kile mikolo abiso ya poncho. Mais c'est Oyo Azali Kuluna. Le 20 na 4 bazala kimisato na machette. Tokanga kena épreuve machette. Bakale mwana ya bato oyo ake kosomba biloko na koteka, ateka kabadendo. Bakale bazuye 100,000 francs congolais. Na makasi ya population balandi bango bazala kimisato, moko akimi. Mi bale bakimi, moko nde yo yaki yakotsika biso na eta oyo. Tosambisiye. Tinye la parke, parke a mon eta oya zaki nango, parke a boye kozwaye, a zong selebiso ye. Nde tozane awa, tozo pese tretima, le kwa population beta kiye, soka komi bien, tozong se la parke el susu. Population ne beta kiye, na katre ba beta kiye makas, soki biso tene ba tumba kiye. Eza bato ba autorize population. Sa population. Ba tse biso ba boko, ba porte biso men felt. Toka nga ben civik nyo so ba zo derange bango. Police basa na sima police basunga biso kanga bango nyoso po Kisenso awa en tout cas moi été kuluna chaque jour dans koboto la chaque jour to lembi bango tout est matin to ya matin to dela misatu ngali boso mi bale na sima to solo ngala solo na bango nzo atimba to sonner na solo na bango ba bango batikala na sima
ma solo on a la solo on va aller battre on a les bossos maintenant si ma bonjour à toi tu as une avant on va caler la mouton à sim maintenant les chaises n'a pas de fer tant on va caler mouton na yo jogona na fodula tant on a eu na zongi na tuna ah mais ça débat on va se la nini on doit être là parce que ceux qui savent baba nimba on va kimi aucun va kimi la population est kainga quand on va kainga il va habiter bah là qui va mais quand on va aller kimi c'est que manque on va yebe asa pe na bango ndio va kainga bah qui n'anga là qui va quatre bon non habiter bon la série ne va continuer n'anga vali misanga na sa ma famille ba solo na penya ne ba ba nenga otikanga ba sima na zongo la suite ebike mama na ebike na salima be bagi sense oh vraiment to lembi so moni ke komi sina ba niveau biso moko to bana ko tuta bo tutu boye c'est que vraiment mute mesuki esuki tala gouverneur ba benga gouverneur donc au moins na mutu mo boye tina ko tute me mambo sala ya minene donc yo sakana te taka un village mo boye ba kini awa luka mbongo ne ya pasi ba abotele ma 100,000 fois congolais donc mon ama yazo lela lokola kanga donc ti pauvre manda boye fa kende ah papa ya ngape na ya ko bakise zake merci vraiment à la police nationale na biso oyo ba sa pena musala ya makasi pona ko kanga ba kuluna oyo ba déranger biso kanga biso gouverneur ba kangie na menace oyo asaki contre population nde yango moni ke abotola ki 100,000 francs ya batu ya mwana ateka ba denda na ba 4 wana ba menasa ki na ba machette ya mwana population ba chake maboko to sepeli vraiment na komanda ti gosse nde ngwa sa musa na ye na kati ya komina ki sesu awa donc biso to ba chauffeur a moto mais to bula na ben sécurité moko boy total donc to sepeli vraiment ba konzi ba continuer na sa musa na bango po biso peto sa calme papa. Ah oui, phénomène kuluna oyo na ville province ya Kinshasa to ebite soki to kosuka na ngo wapi na yango. Bakondi ya la police ya ville province ya Kinshasa, boluka kosala makasi ya kotaka ba poste ya la police partout na kwa nyoso, pe boza la lisu likola lisu na bato ma be oyo baza ko nyoko la population butu moyi ko yiba ko kata ko boma pe ko violer na ndenge ko sakana te na yango. Il faut ko tele ma po phénomène kuluna oyo na ville province ya Kinshasa et si la o to lo bakite biso point chaud to leki. Population ya zama na commune ya Kimbateke batondisa mine esengo ya komona ke batieli bango susiati ya la police wana pona kobatela bango na biloko na bango pe la police ekangi kuluna moko oyo aza konyoko na bango kote kuna. Reportage ya Fabrice Dilonga. Nzamba na komini ya Kimbateke ya ya population e sepeli komona ndenge batieli bango poste ya la police awa kote oyo ba kuluna ndenge ba defila kabutu moyi na ndenge ya kosakana te ko botola ko yiba ko kata ko viole na yango moko ya ba kuluna oyo anyokola la population ya ba kote oyo ba koyaki na ye boyo ka ndenge population ba solaki na mikolo biso point show. Oui, l'omonia na la police ya ville province ya Kinshasa ndenge boza ko sala de façon que botia ba poste ya la police presque na ba kwenyoso et permettre batu ya mabe miyibi ba kuluna ba criminel boza la lisu likolo lisu pona ko kanga kanga bango o baza ko nyoko la population butu moyi o to lo bakite to lobi point chaud eleki. Ah
retirada remontada et laxaké to comme la souka ya magazine abino point chaud ya mukola lelo lundi 24 octobre 2022 oyo ngai Zakari Mwamba ZM beret rouge tumba tumba na toni semina esengo ya ko présenter yango avec impact na feeling ya ko sarana te na zakaka ko rappeler batu nyoso balinga la bonne musique boye ba pepo kanga ke l'événement ezakaka moko 29 octobre 2022 na stade des martyrs mo bangé na concert oyo ya l'artiste Michel Fally Ipupa Cap la merveille aigle de la musique africaine, le seul et l'unique artiste musicien congolais Oyo a Zubongo disque d'or certifié na Snap a co présenté au Deva Bawario pe Deva Batutu Oyo ba kozala bon na stade des martyrs. So bo se pena disole lobo pe sa merci beaucoup na Serge Lokondo azaki na sima caméra assisté na Franck Mongata à côté à montage Becker Makantela Papa na Titan Oyo a monté ba élément au Bozoango dans de très très bonnes conditions. Côté réalisation finale, ingénieur Pam c'est ingénieur Oyo azalaki wana na ingénieur Wilson Kinzomba bangonde mutu baza côté régie finale côté ya internet Finex Chibango mona muluba moko ya mulai Oyo asalaka bongo pour que bozo biso dans de très très bonnes conditions bino ba boza bongo éparpillé à travers le monde. Ngala kitara bongo te sans qu'elle a remercié l'initiateur pe patron yato sur la télévision pe magazine point choyé nani honorable Léon Junior Nemba Lemba soif de servir district na ya Changu li sur ya bana commune ya Kimbatseke o alinga komona passe na bango te. Est-ce que Simbi